Bandeko babolingo topesi bino merci tokutani lisusu na émission na biso ya mikolo nyonso tosalaka oyo ezali chemin de la vérité mais tobandaki déjà thème na biso ya sika tozali kolanda les principes d'une prière exaucée. Alors on a les principes d'une prière exaucée, soit qui premier principe, deuxième principe, troisième principe, quatrième principe, si on est à niveau à cinquième principe, tu suis déjà en long et en large, mais si on est à point, kaka na principe na biso oyo ezali principe d'hospitalité. Donc ezali cinquième principe na biso, to lobaike ezali principe moko munene ponani parce que Dieu se manifeste d'une manière extraordinaire na kati ya principe oyo babengi principe d'hospitalité. Et tolobaki tozali kozongela tango nyonso l'hospitalité c'est la capacité d'accueillir, la capacité ya koyeba koyamba to ya kosala bolamu ya koyeba koyamba batu oyeba bango te oyebi bango te malgré bipekisilo ndenge koyi kozala malgré ba situation ou bien ba circonstance ndenge zokoki kozala soko za capable ya koyeba koyamba malgré bipekisilo malgré nzala malgré kozanga malgré kozwa c'est-à-dire koyamba na izo tenir circonstance mokote wana tokolobozali na don d'hospitalité. Alors na kati ya don d'hospitalité tozwi déjà makambo ebele na banza lelo tozali na point na biso B na kati ya principe na biso d'hospitalité. Alors tolobaki pona koyeba kopesaka mwa idée tomonaki Abraham déjà nini oyo esalaike ayamba meme ba ange na kati ya ndako na ye ezalaki pona problème ya principe oyo asungi bango asungi ba ange alors que ye moko azali na ba problème oyo bongi ba ange basunga ye nzamba tindaki bango na problème oyo azalaki nango mais ya yebaki te ke bato bayepo bayeba kosalisa ye amonaki bazoleka na bango ye asalaki eloko moko ayambaki bango pe après avoir koyamba bango tomoni ke ba ange wana banvoye ya nzambe se préoccupaki na problème oyo Abraham azalaki nango ya mwasi na ye azangaki kobota. Alors lelo tokomeka un peu ko avancer tokotala siko place bazali kokende ba ange oyo bazalaki misatu moko atikalaki na ye Abraham bazali ko négocier sur la destruction à Sodome na Gomorre et mi balé bakei mais bazoko ko détruire parce que fallait bazwa rapport ya li solo oyo ya Abraham elongo na l'Éternel oyo bazobenga l'ange de l'Éternel oyo atikalaki. Voilà un peu tokotanga verset moko na Genèse chapitre 19 nde yango egoyeba ko fungula biso poto attaquer point B na biso. Tokotanga na Genèse chapitre 19 verset nango 1 ti na 3. Balobi na biso boyo. Les deux anges arrivent à Sodome. Balobi les deux anges arrivent à Sodome. Donc bazalaki misato alors que batiki Abraham kuna na l'ange de l'Éternel bazalaki kosola bazo négocier si la destruction de Sodome et Gomorre. Abraham azali ko intercéder parce que azana batu na kati ya Sodome et Gomorre. Mais Bible ezali ko les deux anges ba se détacher pour ba se dépêcher na Sodome et Gomorre parce que loko ba yelaki yango wana. Mais bavandaki pas Abraham parce que à cause ya Goliath, à cause ya Kei oyo basalaki bango. Oui papa. Les deux anges arrivent à Sodome sur le soir. Et l'autre était assis à la porte de Sodome. Balobi l'autre azaki assis à la porte de Sodome. Ndenge kaka Abraham azaki assis na porte ya tente na ye na chaleur du jour. L'autre peut de même azalaki assis na porte ya Sodome. Tant balobi assis na porte à Sodome, c'est-à-dire quoi? Et porte wana ezali lieu de décision. C'est-à-dire l'autre azalaki parmi les autorités
il y a Sodome. C'est-à-dire, on ne prenait pas de décision sans lui. Hier, Abanako participait à la décision, une autorité, une principauté, Azalaki Moutoumoko a considéré Nakatia Sodome et Gomorrhe. Donc, il participait à la Makambounio Soana, mais grâce à l'isolo, il y a l'ange de l'éternel et l'ongona Abraham, Ndeko Oyo, Ayambi ba ange, tango Ayambi bango, Bible zo babaye ko koute na même position assis na porte ya Sodome. Oui papa. Quand l'autre le vit, il se leva pour aller devant eux. Balobi tangu l'autre amoni batu oyo mibale akimi mbango kende ko yamba bango ndenge kaka Abraham asalaki. Alors que l'autre problème ezalaki déjà banako tungisaye, vous savez, c'est le problème ya homosexualité na kati ya Sodome. Nzambe déjà amonaki que le péché de ya Sodome na Gomorrhe ezaki à son comble et bongaki aboma ad ravager. Alors mutu azalaki kuna lokola l'autre un homme de foi abanaki ko sepelate makambo banako sala même moya ça les a parce que yende mutu aponaki place wana tango bakabwanaki elongo na Abraham. Abraham a dit ceux qui n'a qu'un nord, yo qu'un sud, ceux qui n'a qu'un sud, il n'a qu'un nord, et ainsi de suite. Oui. Et se prosterna la face contre terre. Balobi a se prosterné la face contre la terre. Tant à moni ba angelo oyo, oui. Oui, il dit, voici mes seigneurs, entrez, je vous en prie. Pe alobi, bota la ba konzinangai, boko tanabondeli bino. Dans la maison de votre serviteur. Oui. Et passez-y la nuit. Lavez-vous le pied. Alors que bato bayaki epai na yete. Mais bayaki pour la mission ba détruire Sodome na Gomorre. Mais tant ya moni bango azalaki atteinte na porte ya Sodome, ayambi bango a offrir bango maya kosukula makolo pe apesi bango ndako po balala yoka eloko bango bazolo. Vous vous leverez de bon matin. Alobi soki na pesi bino ndako bolali bosukuli makolo bino bokolongwa na bino yebaka so mutu apesi ndako ne bato balala c'est que zana makambo mwebele akosalela bango parce que apesi déjà ndako eloko ya munene. Oui. Et vous poursuivez votre route. Alobi bokolongwa na bino tongo pe bokoyeba kolanda nzela na bino. Non, répondirent-ils. Bango balobi te. Nous passerons la nuit dans la rue. Donc c'est-à-dire bango baza prêt ya ko passer nuit ya kolala na balabala ba na besoin ya ndaku ya l'autre te po balala parce que baza na kanda ba yé po ba détruire ba lingité mutu moko a arrêter bango mission na bango ba yeko sala mais ça na mutu moko azo tenter ko yeba ko négocier na bango apesi bango maya ko sukula maboko ayambi bango malamu apesi bango ndaku kolala bango balobi to kolala na biso na balabala yoka insistance. Mais l'autre le pressa tellement. L'autre a insisté, a pressé bango kaka. Qu'ils virent chez lui et entraient dans sa maison. Il leur donna un festin. Oyoki a saleli bango fête ndeko na ngai. Quelle boyambi, quelle réception. Bato yoyebite, babaya, baye koya. Et puis baye po ba détruire Sodome et Gomorre. Wana l'autre a yeba quitté mission na bango baye ko sala. Mais ba yambi bato yo ndeko na ngai biso ya des fois to mesana ko yamba bato to yebi to mesana ko yamba peut-être muto yo so la kana ye to mesana ko kabela bato yo to saka na bango tangu nyoso ndeko na ngai mais tala bato oyo ba ye ko yamba aye ko yamba bato oyo yebi te ndenge moko kaka noko na ye Abraham so tata kulutu na ye so tata leki na ye Abraham asalaki ayambi bapayo ya yebaki te et puis ayebite nini oyo baye kosala epai na ye ndeko na ngai nzoka baye po bayeba kosakaje ko détruire oyo ezali mboka ya Sodome et Gomorre mais na koyamba batu oyo ndeko na ngai bango base distinguer c'est-à-dire baza retirer na lo oyo ebongi bakufa ndeko na ngai. Bible zo bakar Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. C'est-à-dire, ndeko oyo l'autre a eu chance à cause ya boyambi na ye, à cause ya lisolo na ye elongo na ba angelo oyo, à cause ya hospitalité na ye, a eu chance ya koyeba kolongwa na maso ebonge périr. C'est-à-dire toute la Sodome na Gomorre est avouée na koyeba kozika ya koyeba kozala détruite.
mais ndeko oyo à cause ya boyambi à cause ya lisolo tala ndenge azobima na moto tala ndenge azali ko kima azali ko bika na kati ya moto à cause ya boyambi. L'hospitalité ndeko na ngai c'est le plus grand principe oyo nzambe azali ko se manifester pour ayeba ko kutana mutu pe ayeba ko pesa solution na ba problème a batu. Mais batu mingi bazali ko yeba yango te. Tozali ebele tozali ko sambela ndeko na nga tosimbi ba Bible tosimbi ba mateya tozali ko teya, mais sauf que le principe d'hospitalité beaucoup d'hommes de Dieu beaucoup d'enfants de Dieu bazali ko ignorer yango. Yende ba pesa ye yende ba kabela ye ye akoki ko pesa te ye akoki ko sala bolamu te bolamu nde bandimi bakoki ko sala yango. Bien aimé, Bible ezali ko ba batu oyo ba yambi ba ange à cause hospitalité na bango, à cause ya boyambi na bango, et na ndenge ba yambaki ba ange o ezalaki nzambe ayelaki bango pe ayebi ko pesa bango solution ba problème na bango. Yo ozo kanisa nini ndeko na ngai ozo na problème mususu ekosila na prière ya 40 jours tozo sala ba problème mususu ekosila na prière te ozo ke na ngomba tangu nyonso ba problème mususu ekosila yo na problème otolobi na principe otolobi l'hospitalité. Il y a des fois nzamba yaka tangu nyonso, il y a des fois plusieurs fois kotala yo ko visiter yo, mais yo yebaki moment ya visitation te olekisaki yango de côté parce que oyambaki ete. Soki batu oyo bakokaki koyamba te bakoki komona te batu oyo bayebi koyamba ba retenir bango bapesa bango biloko kolia bayeba kosukula bango makolo ba offrir bango le toit bayeba kolala ndeko na nga lobiko elingai kozala te ezala Abraham ezala ye na yebi te soki batu bazo comprendre makambo nazali koloba nazoloba te ko iya na mbongo banda ko kabela ngai mais nazoloba ke il y a du bien que tu dois accomplir ezana makambo mususu osali yango epa batu mais osali yango epa batu te mais nzambe ye moko nde momana aye ko visiter yo. C'est ce que je voulais dire mes bien-aimés. Oui. Et fit cuire de pain sans levain. Pe ayebi ko lamba mapa o eza sans levain. Et ils mangèrent. Pe baliaki. Oyoki yango batu o baliaki. Donc soki o continuer tina suka okomona combien ce que babandis ko beta lisolo après avoir kolia lisolo ya makambo yo etindaki bango baya na Sodome et Gomorrhe. Bando yebiseke ndenge toye awa il faut to détruire lié oyo parce que le péché de ce lieu est à son comble. Alors nzambe atindi biso poto détruire yo fobima. Mais bazo sa makambo quand après avoir kolia ndeko na ngai Dieu peut te confier beaucoup de secrets. Nzambe ago bando yebiso makambo ko révéler makambo ebele soki oza fidèle aussi na principe o babengi le principe d'hospitalité parce que nzambe tango agoyela yo aya ko pesa solution aya ko yebiso makambo na yo apesa yo réponse ya ba problème oza nango ndeko na ngai akopesa onde lisoko yambi ete foko yamba ye seul ce principe ya hospitalité yango ezo sala ke to accueillir nzambe tango azoyepa na biso na éviter bandeko na ngai na lingi batu ba comprendre l'église que nous mourons avec des richesses tozo kufa mais nzambe azalaki na ndako na biso mais toyambi ete tozo kufa des fois mais nzambe ayebi ko sengo mai metango so pesa ki ete tozo kufa des fois mais nzambe asengi au secours. Bible zoba nyonso eza ya ye mais ya des fois biso toyebi ko pesa te nzambe oyo aza capable ko pesa biso nyonso parce que nyonso ezalaka yende ko na ngai mais ya des fois zotala biso lokola bana mike mwana muke soko pesa lipa senga ye après okomona ko lingate mais abosani ke muto yazo senga lipa ye muta pesa ki yango soko yebi ke za nzambe muta zo pesa biso nyonso. Pourquoi tokopimele biloko? Pourquoi tokoyeba kokima musika na ye soki tozwe eloko il faut toza pempele pele na ye pour être soki par exemple asengi biso biso to pesa ye eloko oyo apesa ki biso c'est alors nde akoyeba kopambola biso. Tokotanga verset moko bandeko na ngai na Job chapitre 41 verset nango 11. De qui suis-je le débiteur? Yuka eloko nzamba zoloba awa nzambe azotuna ya des fois Bible totanga mabe ozomona lokola nzambe azodefie batu moko ke yazaka na nyonga batu tete nzambe ali koloba bongo te mingi batu bateyaka ngo nzambe azaka na nyonga batu te non nzambe oloba bongo te mais awa nzambe azotuna question nani oyo naza na nyongo na ye ah bon donc c'est-à-dire quelque part nzambe azo reconnaître que ebongi batu pe ebongi ye aza na nyongo ya batu. Donc nzambe azo reconnaître que ebongi azala pe na nyongo ya batu siko azoloba de qui suis-je le débiteur naza na nyongo ya nani
ebongi na pesa nani mbongo, ebongi na pesa nani eloko, ebongi nani nazongisela eloko ne nazwaki. Nani oyo azwaki, oyo nzamba azwaki eloko na ye. Nzamba azotuna nani nazwaki eloko na ye. Siko parmi les peuples, parmi les fils de l'homme, il est aberrant au comment à tous les peuples, mutu moko tazo répondre nani oyo nzamba azwaki eloko na ye. Mais comment mutu akoki ko répondre te? Il faut mutu répondre que ngai ye nzamba azwaki ngai eloko. Nzamba azotuna alobi te ka koki ko zo eloko batu te. Alobi bongo te. Nzamba zolobe nazana nyongo epa ya nani na defaki eloko ya nani, c'est-à-dire zotuna. Oui, toke yoka ndenge nsusa. Je le paierai. Alobi na kofuta oyoki nazwaki nyongo ya nani na defaki nani na lingi na futa nzamba lingi futa azotuna motuna na ye elingi koloba teke ya defaka te non ya zwaka eloko te nyonso apesaka biso eutaka epai na ye mais soki apesi biso ekomi ya biso siko ntango azolekana biso il faut toza mayele ya kocomprendre ke biloko nyonso toza nango ezala visible ezala invisible eutaka epai na ye le père de la lumière ndeko na ngai lokola ezouta epai na ye biso siko foto sala makasi ye mutu apesi biso biloko nyonso pe ekoki kozonga epai na ye etango tozozongisila yango Bible ezali koloba ke wana ezali kokoma lokola nzamba adefi biso eloko siko soki nzamba adefi biso eloko ye siko azotuna yo nazwaki eloko nani siko yo soki nzamba azwaki eloko na yo yo ndimake ngai eyo nzamba azwaki eloko na ngai po ekomi siko ntango akofuta je le paierai oui. Sous les ciels, tout m'appartient. Alobi na se awa nyonso eza yanga oyoki eloko moko te eza na se na moi oyo mbongo wolo palata biloko nyonso ya mai ya zamba ya likolo ya mabele nyonso ndeko na ngai ba richesse nyonso ya se na mabele eza ya nzambe nzambe siko azolobe na defaki nani ekomi tangu na futa ndeko na ngai mais c'est aberrant et c'est honteux okomona ke na kati ya bana batu mutu adefisaki nzambe azali te mais comment bana na nzambe bakoki kodefisa nzambe na bango te comment bana na nzambe bakoki kopesa nzambe eloko te or toyebi te ke tangu tozopesa nzambe eza lokwa tozodefisa ye tangu tozoyamba nzambe eza lokwa tokoti ye niongo ye alobi ke atikalaka jamais na niongo ya mutu mpo mutu nyonso oyo adefa epai na ye asalaka toujours effort afuta yango azoloba awa de qui suis-je le débiteur je le payerai nalingi nafuta niongo ndeko na ngai nzambe alingi afuta niongo mais il faut ala sûr ke odefisa ye il faut ala sûr ke nzambe azwaki eloko na yo et on a battu belé ba défisa nzambe mais na mutema mabe après avoir atongi après avoir côté on a kebeta lisolo c'est-à-dire akabi mais loboko à gauche ezo participer na eloko akabi tango zoka ba loboko ya gauche bongite et participer c'est-à-dire kaba na droite c'est-à-dire kaba na bolamu nyonso parce que bolamu nyonso tokosa elaka nzambe et kolanda biso na bokonzi na yende konangai na lifelo bolamu yolanda te bato ebele bakoki kokaba bakoki kosala makamba ba malamu mais soki bayebi nzambe te nyonso bakosala ekosuka na se na moi oyo mais oyo bana na nzambe bazosala ekokende ti epai na nzambe na kati ya principe d'hospitalité otolobi Dieu répond les païens et les enfants de Dieu. Tomoni na bato musu bayebi nzambe te mais Dieu est en train de répondre parce que bayambi parce que ba déficit eloko ndeko na ngai bongo bino bana na nzambe. Il y a des fois mon attend sur basengi mbongo na église pour bosombe nsima ou soit mbongo na église pour bosalisa mutu ou soit mbongo na église pour bolesa tam sou passer rabino soit de frère moko azana problème mais combien de bato bazo imaima yazoka sanzamba ko yana sultani a pembe na mapapu a quitter lié nzoka tam tozo sala biloko bolam tozo pratiquer la parole de Dieu nous recevons il y a des fois la visitation de notre Dieu. Et tant que tu recevoir visitation, nous avons tozali bateau, tozali heureux. Tu as sous verset moko pour nous soukisa. Batangeli biso Ecclésiaste chapitre 5 verset 4 à 5. Ecclésiaste chapitre 5 verset 4. Lorsque tu as fait un vœu à Dieu, alors ne tarde pas à l'accomplir. C'est-à-dire qu'il faut prioriser Nzambe. Car il n'aime pas les insensés. Pour accomplir le vœu que tu as fait.
yo yeba kokokisa mobeko to elaka oyo salaki oki nzamba linga ben sensité soko sali ve pa ina nzambe kokisa yango yana bato ebele bandima bambongo na l'église bandima ka kopesa bandima ka kosunga boye mais tout mona bato musuku to bapagano bandimi ko tonga batima église bandimi kopesa bakiti ndeko na ngai mais komona bana na nzambe bazo faliar na kati ya principe oyo okomona ndimi eloko azozwa pe mbongo mais aboyi ko prioriser yango aza mingi ko sala o eza volonté na ba posa na ye ndeko na ngai tozo pécher contre loi oyo ya hospitalité na lingi batu ba comprendre que nzambe akoki ko visiter yo à partir ya principe oyo eratakate c'est le principe nzambe azali beaucoup plus ko utiliser pour à visiter batu nazolo bateke pour amema batu na lola parce que principe oyo nzambe azo visiter et les païens et les enfants de Dieu nazolo belate pour amema biso na lola mais nazolo be na principe oyo tokoki komona nzambe parce que l'argent appelle l'argent ozomona la profondeur appelle la profondeur c'est-à-dire ce qui est pas une nzambe tozosongisa makambo ya pesi biso biloko ya pesi biso nzambe aza su capable ya kopesa biso mingi koleka mais soki tozala kwa bana mike apesi biso tozobomba tozokima ye soki tozwi soki tozangisi manango topusani ndeko nanga tozali bato ya mawa tika nzambe apambola bino toko continuer mikolo ezali koya.